Voilà. Euh, Gladys Blessing, euh, Seigneur, sous scène. Sur scène. Un pro, 3, 2, 1, 0. Non, je ne fais pas ça. Encore tolérant, c'est moi le chef. Le soir, je vais mibale. Ce n'est pas dire que beaucoup m'ont maltraité. Par rapport à la possibilité de la mibale. Et je vais l'ignorer. Na kota une mission kati na bino. Et même il faut bozongisa epa na nga. Non na sima na na boyi beaucoup mosala ba complot. Boyebi place nazwa bino na ramassa bino plus plus bas même que la terre. Hey, pardon. Napesa bino valeur. Pardon. Nazosengo excuse na na parole wana. Oza na moto oyo ramassa te. Soki moto oyo ramassa aza ah miyebi très bien. Et n'oublie pas que mbongo yo ozosala lelo ozobeta tolo kafiantoto kafiantoto eza bien ya papa na nga. Et en plus place yo osalaka wana soki oyeba te mokolo compagnon na pour ton information c'est mon père. Ok? Quoi? Oh, omoni omoni blessing soki seigneur aoloba okotanga kaka monango te okotanga banda ntongo banda otumolanga banda kala na okipe yo te eteki na obanga o seigneur omoni nga oyebi place ozwa nga ozonga na fulu te ozonga na poubelle te naza mwana ndako bien éduqué okosaka nanga boye te. Famille moi eyebana. Famille bien éduquée, je n'en disconviens pas. Mais problème nanga eza nini? Nana besoin na bino bozana bomoko. Et à chaque fois soki nga nazosala voyage na nga naka koyoka ba n'importe quoi, ba bêtises, ba sottises. Oyebi nini? N'importe quoi wana yo moto oluka ya. Soki otikaka nga navandaka na ngai olingaka kozala nani eh, babengaki na salomo te eza te papa mais ntango ozoluka problème ntango oluki dégâts supporte. Coupé Bokumu Paola La douce Action. Loba. Botala nga boye te. Boloba. Yo moto oluki makambo kuna ti. Biso toloba nini? Yo moto oluki makambo foke kosisa makambo oluki kuna. Oba biso toloba. Okoyeba suka likambo nde ezali. Lelo olukaki makambo lelo nde osuki. Eza eza koluka makambo te. Quand même bozala na place na ngai. Yeah, bosama bosama on dirait on dirait bibino ngai naza soki mopaya soki nani boni boye ko. Mais on se comportait bien te. Ozoyokisa soni na famille. Soni na famille. Famille koza boye te. Mama bolingo ya mama. Soni kutu ya moke fo balukela balukela komo mosusu likolo ya soni. Mama bolingo. Mwasi na yo opermettre mwasi na yo ake koteka lopango oyo ya biso eza sens eza bochange na mikanda lopango wana olokota mwasi yango na wapi ayo te desordre inutile eza yo moko nopermettre mwasi na yo abanda kokonza yo ozwi mpe kuka lopango lelo okoluka solution solution fo mona ata toyebi lelo ndenge eza wana okoluka solution mwasi nazomona yo mpoza l'autorité te likolo ya mwasi oyo amonelaka ena sens tika leki na ngai mwasi na ndenge mwasi na voyage te yebisa mwasi na voyage te mwasi na kasi nga nayebi te. Dernier groupe, c'est parti. Action. Prince, eh, biso, il y a un problème. Tu es mon petit frère, mais avant de la décision, je te dis, c'est la vérité, il y a beaucoup de gens qui doivent. Problème, tout de suite, je te dis, j'ai pas le temps à perdre. Quand on la chambre, là, c'est comme on dit, problème trop. eloko na palais soki nga kaka nazwi yango yo moko soki na porte-monnaie 200 dollars eloko lobi nazongi na ntango eza te eloko elakisa eza mpa na ngai eloko nyonso basala yango na bapreuve yo oza na preuve te mama oyamba mo bandi koinsigne ngaki nazwi eloko nazwi eloko mbongo ofandeli na terrasse wana eza mbongo na yo yo luka mbongo liboso yo dans la vie nanga mbongo na ndoso ezaka ya yo mpe bana omwana ndako tokobebana okebisanga yokebisanga eza nini grâce bomwana nini ata mambo eleka koti mama ndeso na nga moyibi. Nayibi 200 dollars. Grande sœur, Yo mpe yaya. Mitia na esika na yo. Na butu nazongi avec 200 dollars na porte-monnaie. Nalali mbesi yo moyibi oyo diamber oyo akoti na chambre nga yibi nga porte-monnaie tuna loba. Mwana, mwana, mwana. Yo oza mokolo. Mwana. Mitia na esika na yo. Aza Keba leki ke na diamone yo. pa na nga te. Mwana, bika maso. Tala. Yo pe nini papa nini? Nini? Soki nayebisi yo bika maso, bika maso. Toluka nde mbongo, naluka mbongo. Soki mbongo ebungi nga papa na bino nakoyebi nde nasalaka. Oyo aza leki na yo. Yo ozali mokolo. Soki ayibi Na botika mokuse nano. olobi nini? Zela nga moko nakozongisela bino mbongo wana bozela. Bolanda lisusu lisolo ya mwana te bobebisa programme. Coupez. Tout le monde. Tout le monde. Descendez, bokita, bokita. Tu exploites espace nyonso, boyebi ndenge ezalaka te. Ok? Allez, en cercle, en cercle, en cercle, en mouvement. Ok, en mouvement, en marche. En marche, au signal, face à face, on joue. Marchez. Avec vivacité, c'est parti, avec vivacité. Marchez. Okende otika ngai, s'il te plaît chérie. S'il te Nalingi nanga plaît. te pardon, nalingi te. S'il te Oyo plaît. namoni na vie na ngai eza ebele, nayebi te Nini naloba nini yango nini yango babongisa te nafukama te naleki na ngai papa tokobongisa Ezalaki Satan, eza s'il te mabe plaît, te s'il te plaît. naleki na nga leki ya ngai soka bwanaka oyebi ke na kinshasa famille nanga kaka yo Te, toloba. nalataka mpo na yo malgre ya mwasi nanga bato so opesanga nyonso limbisa ngai ata moninga nanga te na kokutu leki onga na bota limbisa Nini nga napesa satan satan kosaika Coupez, debout, marchez, c'est parti. Pêle-mêle maintenant, en pêle-mêle, en pêle-mêle, en pêle-mêle, en pêle-mêle. Choisis ton partenaire. C'est parti, action. Choisis ton partenaire. Partenaire, et moi là, ça va être moi si dans mon bal. Boza misato kuna deux. La bonne kuna, bonne grâce. Choisis ton partenaire. Ah, danger. Nalobi partenaire, bonjour, action. Popona lelo oli bomipesana. Soki bozala lesbienne bino, PD bino, oyo bato bafer, oyo bolingo. On joue. On joue. Nayoka, oloba na kotuna bino moko moko. Nga nasala ninga vi nanga eza na maboko na yo yo moto osimbaka ngai mama bolingo nanga te grâce kokende te kasi na le choix te papa na biso na voiture te obenganaka na ndako grâce no otianga wapi tosizaka moko fo tolongola bapapa na biso bisika baza wana parce que bambongo nyonso ngai na operdre oyo eza bambongo moko mpena tokotombola mpe famille na biso Alakisi nga mama mona kinabwa azosokolisa. Ya solo. Mais namoni tokende mpona Tokende yaya to na choix te mama osufi. Babe, tozala Mama kala mboka ti lelo mpona nga te. Nayebi Nga bongo na osimba nga te. omona bandali wana nganga aza wana apesa mbongo Nga nayebi- Soki toteka mbala moko obukana boye mpo ya nini Nayebi- soki ozobukana obukana pamba yaya Nayebi nzambe Moïse Mbiye ngo nasambelaka. omwaka nzambe wana tala Nayebi so nzambe Moïse Mbiye akosalelanga bonganga na kokota ngo te nano jeune. Nalingi nanga nini yango yango nakoa papa na yo mama na yo ngai nalingi te elongi yango esila te sima yesu te esila elongi esila te o papa boni bokungu nini te Merci, coupez. C'est fini. Seigneur, devant la caméra, levez la coupe. Message en groupe, bana poto, la sponsor, partout, partout, avec mouvement. Osala na poto, hein, osala na Osala na poto. Bana poto tolela bino fort toyoka bamasolo na bino bino mpe boyoka bamasolo na biso cette fois-ci sinevi yango oyo groupement boyokaki yokaki ekenda nango sango mais tozaka nde bomoni biso awa tolela bino fort susi eza bavrai chéri bango oyo bavrai jo bango oyo nga komona seigneur tona président na biso Adams donc tolela bino fort tona besoin bosoutenir biso tona besoin soutien na bino sinevi boza wapi bana boyokana na sango bango wana soki ozwa moko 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 biso ye tozala tona besoin bosoutenir ma biso tokende liboso na mosala oyo tona besoin ba manete oyo partout na banini bomonaka biso Gladys. Bana poto Gladys yango boluka ye yo vrai chéra moko nayebi kaka basoutien na bino o groupe na bino cinevi gile sumaidi naobelela na mosika yaya soutenir groupe oyo, groupe oyo ya biso ka Gladys actrice ya cinevi. Naleli, naolela bino danger. Bana poto, bana Europe mobimba, la douce na bino yeyo, la douce mima, groupe Cinevi yango oyo, groupe na bino bolingaka mingi. Donc tosenga kaka basoutien na bino, bana poto. Nadege, yo moko oyebi, papa Mathieu, kobosana bana te, bana bango oyo baosala mosala. Donc basoutien na bino te nde toza na posa nango. Bagros bisou na bino. Bon, bana poto, mikili nyonso, bomesana na komba Blessing Ndomba, la fille ya papa. Bino mo boyebi ti tomesana toujours kosepelisa bino mpe nasepelisa bino kaka na bande bosengelaka. Eloko mona kosenga oyo eza groupe Cinevi, eza groupe eza na bavision ebele. Yo moko oyebi le grand producteur Titi Kalu, balobi ke soki osoutenir biso te, yaya, toana bapièce tala ebele, esengaka basoutien na bino, esengaka baaide na bino, hein? Donc nasepeli ya trop lelo, nakobwaka te, bosilika te, antuka nakobwaka te. Ouais, bana Paris, bana Europe mobimba, hein, veut dire Cinevi de retour quoi. Avec Fiston Chimanga, tonton Chip. Donc ya boye ezala yango te quoi. Donc bino tout. Ah, ba ami ya Fiston Chimanga, ba fan na nga na poto na Paris. Donc bo soutenir Cinevi quoi. Donc sans bino Cinevi ezala te. Donc avec vos soutiens, nde tokei liboso quoi. Donc rien à dire quoi. Hein, taka Cinevi, ezala te. Par là. Bonjour bana poto, nga Paola, nakoti masolo yango, naosenga kaka na bavie na nga Bashiro Tiamala, Bamakapai. Paola yeyo, Paola ye mingi oloba ezali asuivi. Grâce. Bana poto, bonjour, bonjour na bino. Grâce na bino bolingaka yeyo en chair et annonce. Ngai yeyo, nalingaka bino mingi. Toza na mingi ya koloba pena te. Oyo tozosenga eza kaka baappui na bino, basoutien na bino na groupe Cinefad, groupe na biso yango ezali nango groupe cinéphile ezali. Tosenga kaka baappui na bino. Ngai oyo naza nanu bongwele, nasepeli. Marceline. Bana poto, napesi bino mbote mingi. Taka groupe na bino bolingaka mingi, donc toza besoin soutien na bino, esala biso bien. Yo oza nani? Marceline Moko. Nadege Kitadidi na Lile, mwasi kitoko. We bana poto, Schengen mobimba, basalamu na bino yango oyo bokungu ikeke, autrement dit bokungu ikela. Donc bokila lokondo, bandeko tu ya bangala, bamongo, nayebi ke sere nanga Martine Bokungu aza wana, Rosette Bokungu to bambote mingi. Cinevi yango oyo, bajeune ya propre, basi ya kitoko, mibali ya kitoko. Donc bosoutenir biso kaka, todecevoir bino te. Ngai papa bidia bidia ni ye awa naye kotala chaîne na biso, chaîne kitoko. Bana poto, botala yango mpe kimboto poto yango mpe ezobongisa biso. Omoni ngai nakomi awa papa mobimba kaka nazolandela kaka chaîne si Cinevi, chaîne Cinevi oyo yango ezolakisa ngai kitoko. Bomoni longi na ngai ndenge ezali. Ok, vraiment, bana poto, bana mokili mobimba, Cinevi na nsima na nga, s'il vous plaît. Donc ya président na biso Adam Suzolo. Merci. La président na biso. Merci. Poto, toloba kaka, bomona kaka, botalaka kaka babiloko bino boyebi oyo groupe Cinevi en pleine répétition. Donc esika babiloko yango tolamba yango, tolamba yango awa. Awa eza mogilagila chemin Gilene. Bana poto, boyebi mogilagila, mogilagila ntina poto. Awa torepetaka, toliaka liboke, toliaka tu, tomelaka, tobinaka mokongo akobaka. Mogilagila yango oyo toza awa. Awa torepeteka nde ezalaka biloko totalisaka bino, eutaka nde awa. Baexercice oyo bomoni oyo, Fredi ya Kimbe vraiment azomonte wana, yango wana nde. Donc baprogramme eza ebele 2015, kumba na kumba nde tolobaki toujours, tobeta motu te, tobundisa motu te, mais bozalaka na mbango. Titi Kalu, mbote ebele. Namoni Etiki Mbukusu nde pour vaincre festival miziki ya yo, oyebi Lami Donvo, yoyebi kaka poto na poto toza wana. Mireille Kabedi Sala. Maman. Donc, De la nation, Cléboa. et puis nabwaki susu clebo e De la nation. De la nation. Vie, masolo oyo, kolo. Kolo makasi. Kolo lisusu na Matika Songo. Matika Songo, vrai vrai. Hein? Elongi ya babebe. Namoni lisusu bato na nga tu Merveille Diambu, la crème au chocolat na kati ya Londres. Namoni Rachel Panda na Suisse, balobi yo mpenza Cour suprême okangi kote kuna. Et puis namoni su nani, Gisèle Soki na Londres, mingimingi bachéri potaka toya mwana baodo le 8 décembre déjà en fête na bino mingimingi, fo tobwaka nde bamama. Namoni lisusu Nathalie Karaba, et puis nabwaki mwasi ya Fredi Akimbe, mwasi ya Fredi Akimbe, nabwaki yo, mwasi ya Fredi Akimbe, nabwaki donc mwasi ya Matika Songo mpe nabwaki.